ezali amen ministre TV ya la prophétesse Anne Baba Libanga amen ministre TV balela raté o lelani mama komo bokola obeba na tosa ko boningo yao ko bokola bana wana ezali nde fondation mama Anne Baba na kati ya amen ministre TV bokomona ba programme ebele ba programme ya politique bokomona na info kin makambo bokomona totonga mboka ezali bokokuta pe ba gag na amen ministre TV ya kolela ezala raté na amen ministre TV bo s'abonner massivement na amen ministre TV la prophétesse Anne Baba aza chantre munene banzembo yango na bomona kaninga pesa ka bobis na ye ya kitoko kati na bonzambe na amen ministre TV balela raté okolela na nani na amen ministre nde makambo à suivre Amen ministre TV à la prophétesse Anne Baba en Australie. Ezali émission Makino ya mboka. Je pense si bolanda l'année déjà Makino ya mboka dit que c'est le meilleur numéro. Toyen les sous que la salino Makino ya mboka. Bino boza di bana ya mboka. Bota la tradition de ce congolais nengs à la rana ma province moko moko. Mais to vani ni na province ya Bandundu. Bota les a des orchestres o ibeta ki ya Bandundu na mboka. Bota la qui nous donne qui est la vocacité internationale, nous donne ma camouflage pesa tout le temps de nous après ma quinoa à suivre. Merci. Hey yo, we're gonna make it.
Thank you.
Mireille Kuzunda, bon, on va se passer les meilleurs. Il y a parti politique au Abengaka
Oui, na parti politique AID, yango nde ezali porté révision nango ezali papa na biso Anissé Kuzunda. Yene bazo pesa le maire wana na kati ya Lokunga. Lokunga ko yinda na 2023, papa to tombele ba bonne chance na biki ya kula ou ezali na kasité ya jeunesse koto ya madame présidente Mireille Kuzunda na biki force kozala bango na ba marduché wana na biki ya bola mo ezali. Ezala ki émission le, tozali ki na émission oyo ya makinu ya mboka, makinu ya mboka pesi le maire nango pesi makamu nango. Merci na chaîne na biso même TV ningi la prophétesse après cette espace wana ya bulamu ya ngwana mama nzamba pambola yo to pesi mon coach privé mama ngeli bageta baba to pesi mbote mulonga ni ya 6600 volts les référents bageta na pesi mbote mama Francine na Belgique na pesi mbote mama nzamba pambola yo d'action ko sala kanongo sungaka fondation mama and baba ya bulamu ya ngwana to kera veni ya simaka kana Belgique ko to ko vanda to pesi la baronne pomba moi simbiji ce que bozo mona moi simbiji bozo pesa wana na ba Belgique wana yebi mtabanda di soleil moi simbiji na pesi mbote mama na pesi molonga na papa Jean na pesi mbote na pesi baba zinyo sur ya fondation mama and baba bukende li bosu ya bola mbe ya ngwana toke rapide international 001 la ou international mère abopia to pesi mbote ya bola mbe ya ngwana to kote nebe monsieur mususu to bosa ni pe avel beton to bosa ni pe amani a suivre merci Ezali Amen Ministry TV ya la prophétesse Anne Baba Libanga Amen Ministry TV balelaka te olelani mama komo bokola obeba na tosa ko boningo yao ko bokola bana wana ezali nde fondation mama Anne Baba na kati ya Amen Ministry TV bokomona ba programme ebele ba programme ya politique bokomona na info kin makambo bokomona totonga mboka ezali bokuta pe ba gag na Amen Ministry TV ya kolela ezalaka te na Amen Ministry TV bo s'abonner massivement na Amen Ministry TV la prophétesse Anne Baba Aza chantre monene banzembo yango na bomona kaninga pesa ka bobis na ye ya kitoko kati na bonzambe na Amen Ministry TV balelaka te okolela nani na Amen Ministry nde makambo a suivre